Monsieur Moseka de Malewa, moderne, vous dit bonjour. Et Monsieur Moseka de Malewa, moderne, Pessibino Banso, beauté. Et Monsieur Moseka de Malewa, moderne, me pesa ben onyonso, beauté. Bampagne na ketu bakandinga ki Congo, beauté na ben onyonso. Moyo weno, pana beto bonso ba mukasa in batu wakula. Mwakulu wa chiluba emission moseka wa malewa moderne mon pesha bonso moyo yeno e lelo tozo kende kolamba oyo to bengi chipodi ezali masango oyo tokosala lolenge mususu na momesano bandeko basiba mesana tozwaka masango totokisi tope tozwaka masangu tokeiko tumba yango kasi leloyo to seperi tumemela bino lolenge mususu oyo bandeko mususu pe baliaka biso leloyo tozokende kosala ngo ndenge mususu na bosani pe bandeko mususu bazwaka balongoli yango babwaki yango na kati ya pondu oyo batiaka musaka oyo tokenda kobenga na biso na Equateur pondu ya mosaka kasi lelo oyo tokei mingi na ngambo ya Kasai tomoni bandeko baliaka yango pe lokola potopoto kokamwa te RDC to ana biloko ebele pe bavariete ebele ya kolia voilà tokei na ngambo ndenge tolobaki ya bandeko na biso ya Kasai totala lolenge bango basalelaka potopoto potopoto oyo babengi yango na kombo ya chipodi podi na biso yango oyo tozokokende koleka kolakisa biloko nini tokozala nango bosenga masangu na biso no bozo mona tokozala na bezo ya masangu yango nde ingredient ya liboso masangu soki eza te wana okosala chipodi te masangu ezala biso tokei koleka na kozwa 4 ya bepine ya masangu eyo kovarie no kantite biso topresente bino awa 4 yango tozokokende kosalela tokozala na besoin ya sukali okotia selon gu na yo vraiment biso totie na ndenge na biso me nazwaki 7 cuillère ya a soupe ya sukali yo kokende kodoze ndenge yo olingelaka ye en général baluba baliaka na bango sukali mingi te toye kobakisa lisusu nini miliki na biso yango oyo oyo tokotia na kati ya recette na biso oyo eza ki chipodi voilà biloko tokosalela yango oyo mpona mokolo ya lelo tokozanga pe mai te mai fo ezala bien sûr mpo yango nde kofasilite biso kolembisa biloko pe kobelisa yango plutôt na moto mai na biso ekozala bokotalaka lolenge tozokende kosalela kokende lisusu kobakisa tokoki kobakisa materiel oyo eza mpe indispensable eza eboka na motu te yango tokozwa eboka na biso oyo tobengaka liboka yango tokozwa totuti ekofasilite biso topanza tonika oyo eza bambuma na biso voilà yango oyo biloko nyonso tozalaki nango bosenga me sete moke nake kobeta mpona masangu ndenge eza wana kozwa ya kokauka te zwa masangu oyo boye eza nanu frais oyo ezouta na bilanga nde elenge ya chipodi soki okei kozwa oyo basi bakausa wana ekomi recette mosusu eza susu chipodi te voilà bandeko bokende kotala lolenge nini tokosalela biloko na biso
potoko mana recette na biso ya tipodi podi. Ah, tipodi podi na biso toza kokoba kobongisa masangu et voilà. Il faut kolongola bien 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 ba bakasa. Na sina longola kindambu oyo tikalaki natali sabino. Voilà. Oyo erna longoli kasa mwa masamba ba mandefu ndambu kangi kangi poto benga mandefu nomba singa singa oyo kolongola yango poso kele kina biloko ekozala kitoko te. Voilà. Toza kolongola basinga soki pe remarke ke oso tokisaki omoni singa il faut toujours kolongola po muntu azolia o facilita lia malamu. Voilà masangu na biso tozo kokoba oyo peti kalaki voilà na buki mwanzete nango wana voilà. Tolongoli poso, kolongola ba poso nyonso na masangu toza nango, poto ko kende ko panza yango. Mingi bumesana ka masangu ya kotokisa, ya kotumba, leloyo, tomemeli bino, version mususu. Voilà, ulanda malamu, ya nango pasite, eza recette moko tre facile, boye tolongoli ba. Ba poso nyonso tolongoli ba poso tolongoli pe ba singa singa ninge na lobaki okazu bomoni ke singele kaki okozwa kaka okei kolongola yango yango problem te. Voilà to apreté masango na biso bien tolbongisi yango sikoyo etikali tokende koleka na kolongola yango kolongola longola yango bota la lolenge kani a l'aide de quoi tozo kende kolongola yango po to évoluer. Ah oyo pe na komi na suka kaka a l'aide de mon couteau na kende koleka kolongola longola masango nyonso. Voilà, bozo longola et kenge kokende koleka ko enfoncer mingi te po ete okende kozwa oyo ezali lokola ya mkokoli nango ba deshe wana ekoya kokota malamu te. Et voilà tokomi na suka okuta kota kine masango mingi te oyo akotaki na yepe mingi te esotaki sotaki na masango tosombaki tosali yango kaka. Donc, nambeli kaka, ozo kende kolongola. Oloko la zalaki ne ya musika musika, epese nango pasite. Tolongo liye facilement. Ba msupe ba longola aboye, bazala na ba recette na ba mamu basalaka. Bamsupe bachaka na bapondua mosaka makambo ebele ebele biso lelo tozokende kosala yango poto poto. Voilà tosilisi kopalola bamasangu na biso sikoyo etikali kaka tokende koleka na etape mosusu. Bomoni nazaki deja kotuta masangu na biso fre oyo euti na bilanga kaka ndenge zaki na mai yango bomoni nazalaki kotuta tuta deja. Voilà nini na biso ekomi na suka tomoni kebeli ekomi penza esangani bien poto poto boye. Voilà. Ah,
tomoni masangu na biso ndenge to tuteli yango tomoni c'est bon epanzani panzani toke kolongola yango na liboka tobimisi yango tokende kotia yango na moto ndenge tobimisi yango boye na moto tozokende koleka ko na plito na eboka ndenge tobimisi yango tozokende koleka kotia yango sikoyo na moto tokende kobakisa mai bien sur sikoyo nde tobimisi yango nano na eboka voilà totie yango na mis dans la casserole et nous allons mettre ça au feu nakotia na moto balobi totiaka mbala moko sukali bakenda kotia sucre mbala moko ale na milk soki ekozala ya milk botie pe kaka nzela moko voilà mosala etikali awa kobalola na kobalola kaka makasi na kobalola chipodipodi na biso po ebela voilà tozokenda kaka kobalola soko omoni mai ezokoka bien te obakisi ndambwa mai me tozobalola nanu soki tomoni ebandi okauka tobakisi ndambo voilà voilà nous ouvrons notre casserole totali chipodipodi na biso ebeli tozalaki kaka kobalola makasi na kobalola voilà nous allons servir voilà chipodipodi na biso ebeli bandeko la meki yango ya kitoko bomeka vraiment c'est très bon voilà nous sommes à la fin de notre recette il ne reste qu'à vous dire merci merci à tout celui qui nous a suivis abonnez-vous sur notre chaîne likez voilà chipodipodi nous vous disons émission Moseka nous vous disons au revoir et à bientôt Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui passe l'émission Moseka de Malewa Moderne.
Thank you.